Sur Bandeko Balandi à AF1 Télévision, TV Moko, Lengi Makasi, TV Moko, d'ici qu'à beaucoup de programme, il y a bien le roi Boye, et ça va rater, il faut qu'à AF1 Télévision. Là, j'ai sali directement mon boss depuis quelque part, Cisco KMB. Lelo Toye, Kokita Terrain, vraiment, na cadre Karamoussa Nabiso, Lelo Toza na commune Yangaliema. Commune Yangaliema, commune présidentielle, oyo lelo bato souffrir na ndenga mukiete na likambu etali eau potable. Lelo na Kinshasa soko kute na police na nzela akokanga yo po soko za na cash nete. Balobi nini coronavirus il faut bato basokola maboko balebele pour que tozala propre. Toko sokola maboko na mai nini toyebi te. Tala lelo ba mama bana ba papa difficulté au bazan nango pona otoka mai. Lelo pona ozo eau potable na ville ya Kinshasa ekomi problème. Problème ya makasi ba maman bozo mona balamukaka 5 heures, ba mususu balamukaka 4 heures, ba mususu pe soko ye 6 heures na misika fourmi ozanga mai. Ozanga mai ko lelo toye tokosoya ba mama. Bino watu bozanga ba poto, bino watu bozanga ba mbongo sa ke loko te. Tala mabele ya malamu ya yo lona yango. Tala mabele o eza na fertilité ya makasi ya yo lona yango. Bino ba investisseur. Ça dit lelo to mo mutuna musala régie des eaux arani na RDC. Pour lelo eza na commune moko te o bakolo bato na bango bazana mai chaque jour. Commune oyo eza na mai ke bango bakoloba ke bango baza na difficulté ya mai te eza te. Lelo même na bandal bakoma na difficulté ya mai. Oke na lemba baza na difficulté ya mai. Kasavubu n'en parlons pas. Etikali ka eloko etikali basa la forage na présidence. Po lelo na bisa sezaka lisolo ya forage. Lelo na kin ezaka lisolo ya forage. Ceux qui ont qui DG à régie des eaux, mais il a démissionné. Mais le rôle appelle qu'il tire à démissionner dans RDC à la raté, dans la continuation à la raté, ma vandi kaka. Na évité, bazo continuer à vendre pourquoi? Na évité, les lots moussala régie des eaux aranines. Bota la condition bat bazo toke la maille. Bota la maille o bat ba okende komela. Ndenge bazo zula yango. Boyebi que na masolo ya maille batu bakoki ko se contaminer ba maladie ya ndenge na makambo etali maille. Lelo to komona la choléra na RDC. Choléra lelo ezali maladie oyo ezoya par manque ya eau potable. Nabotala en pleine capitale, en pleine commune présidentielle, parce que lelo ngali mais comment commune présidentielle. En pleine commune présidentielle na quartier Kanluka, talane ba maman bazotoka mai. Na monopoliser parole te, to tam sa micro, bino mongo boyoka ba maman. Boyoka bandeko basufora na musala oyo toka mai chaque jour ndenge bakoloba toleka ndeko mbote papa yebisa biso kombo na nani pe a tozali kombo na fils tozala commune ya Ngaliema na district ya Lukunga na quartier Kanluka au quartier Lonzo tozala source Lonzo oyo bomona yebisa biso nano awa lisolo ya source oyo ebanda ndenge nini pe bosaka ndenge nini pour que bato bazwa mai. Bon, source oyo ezaki ya kotonga bato bakotonga ngo ezalaki fondation du Tika. Financement ezalaki ya les 5 des derniers jours, église ya les 5 des derniers jours.
tant baye batonga ki mayo zaki bien ba mindele wana to ba sisa ki mayo zaki bien population o ba msuba uta Delvaux bakita a ce moment ça passe ba uta do ba uta ba quartier pe misika batonda a vu que ta batonga jango place o do tala ba papa place o za ibanda kuti pe ba boyaki ba batonga te batu baye ba missionnaire ba tekeli batu oyo bangomba oyo ta ba mo tonga bandako na baonde ba buki bo mo na fondation etika libanda oyo to sali yango kake po batu basanga mai telo ko kunda imboye to timo to kati tio moko nde to bimisa na banda po batu ba soka mai no ba msuba uti Delvaux nde ba ukika bo pourquoi ba benga ngo mai libanga te oyo ba mai libanga te oyo ba pena source za ko tonga ezandi ya ko kunda eza mai libanga lelo bosaka ndenge nini po bamama batoka mai po a tozomona bamama bana ordre oyo lide te bato bazala awa babitumba ebimaka la police ekiti bakangi mpe bato mosusu bake futa bambongo ndomoni basala komite oyo bagéraka mai oyo po desordre ezalaka te mpe so mbula ebandi ezipamaka tout ndomoni boye po bato banda kokire bapapa oyo bandi kotimola susu tie kobima bazongi susu tie wana message noko za nini na bakonzi oyo bazolanda surtout bakonzi ya régie des eaux oyo bazosala soni ya mosala na bango si tolemba do bino baba liboso te soki tondimi bino tokoma kobengana kutu bajournaliste soki bayawa toboyi na biso po tolobaka to biso zela ndeko biso toza bajournaliste biso tosalaka te sadi biso tokozwaka moni mongongo na yo soki olobi a bakonzi bakoyoka te biso tozwika mongongo na yo tomemi yango mpo bakonzi bao baza habilité basala nde bango bakosala biso tosalaka te eza malamu te ya kobengana journaliste oyo aye kosala mosala na mais soki tomonaka bato angani baya kosala mosala na bango bato yango balobelaka bakipaka bango te bakonzami bayebi te kokoto population eza mais soki komona élection baye mbangu koto bayaka koto population eza makasi koto bavotaka bango quartier okaka tobimisaka 4 députés la quartier okaka komona 4 députés bato lembi ndenge tobaya bango tobaya badéputé bayawa campagne batondaki ya combien bamama tosensibilize bamama bakiti awa bapesi bango bavoi ti lelo ata moko atikala kozonga awa te aya kotala awa rien bakipaka te donc si tolemba na biso ata bolobeli bango boye bakoyoka toyebi te lelo président azwi pouvoir sika amekala kotala banini bino boye kosala peut-être bakokanisa mpona population na bango oyo population yango bavotaka bango bongo na bandeko na biso ya diaspora oyo baza na mikili ya poto okolance message ni mpona bango bandeko na biso baza na mikili ya poto baomona bandeko bango nde bazosouffrir tomonaka mpe bakote mosusu eza mpe bato basalimo ba ONG bazoyede mpe bandeko na bango mpo awa na mboka batika biso awa ezaka mboka moko pasi koleka kulifelu tala bamama nde baonyoka soki bamibale bazali te mpo bana otya bango na ordre nayebi te bono bomona makambi elekaka so tolongolika bamibale wana topesi bino 5 minutes au moins bitumba ndenge ebundama bofilme nde kati awa message eza nini na bakonzi baola bakonzi ya mboka bamona oyo population na bango oyo basouffrir kala te atokenda maponami bakoya mbangu awa baya susu bofote biso tosala me tala nde population baonyoka bakonzi ya mboka bazwa solution régie des eaux eza mayo mpe bakobongisa ngo eza la pression population oyo mpe bakozwa mai bakipaka te. Merci beaucoup tozocontinue seri na biso ya baintervention ya bandeko oyo bayaka kotoka mai tokolemba te ndeko mbote mwana mbote papa yebisa biso kombo na onani kombo na nga Nzuzi ndeko Nzuzi toza mpe tozosala nini vraiment vraiment mai eza biso pasi vraiment na longo etina ndako vraiment koyawa kaka mpona kozwa mai donc moniokolo eza vraiment fort toza na badepute tokokomprendre te bapesa biso mokongo mpo ani lobilobi bavote ye ekomaka yo tovote bango so toboyi na biso ekomi bamenansi na bapolisier banini a biso tooniokama makasi oka basoda baya baalanda biso kutu ne mwa intere koma asunga biso mwa difa bokoma ozwa wa yango nde koma osunga biso kosala mwa makambo ya suksio ndenge koma oleka kolela vraimen eza makasi ata bamama so baya sutu na ntongo yo moko omonaka babitumba nde ebundamaka baya basalela biso ata kota mai po esunga biso ata bapompi soki ekota tosepela makasi ke 8 wana bakonzi tokomprendre te bakonzi bopesi biso mokongo pwani bino nde bolonga bosala biso mpe tozala lokola bino bozoyeba mbongo yango ya osimba bakisi yango mpe bopesa biso mokongo banini osilika eza makasi. Merci vraiment papa so vraiment na leli boye seke eleki vraiment ata bamai tozwa bandeko na biso ya basi baonyokama makasi amata ngomba
surtout quartier 6 kutu koloba te bango nyonso population kaka mai na biso komo ya wela kaka bo oza pe na tout te otikala no bongo ka système alikemba. Merci vraiment papa. Na bandeko baza na poto okoloba nini na ba diaspora na biso par rapport à difficulté besoin ya mai te biso vraiment côté vraiment ezaleli na biso vraiment composition vraiment nde tovandelaka yango nde nyonso makambo mais mutu na mutu aza na ndenge na ye mais kotelema telema mpe bakonzi mpe oyo banomanoma kote oyo mais bazalaki na bango mpona kosala mwa bamakambo ya mike mike kolandela mwa bamai yango mais apres na nsima mikolo tosanti ke baya na bango lisu te elakisi domi beme eloko yango babongisa esa nini ekundama na mbula basalela biso ekundama na mbula me bolemba biso te so bolembi biso amabe makasi le bosaleli biso yango so botieli biso na kadrema mo ya bien mo ya evanda biso kose bamama bayaka vraiment 4 na bamama 1 nyonso bayaka wa mpona odebrie ka mai surtout bamama baobima ntongo abimi ntongo ayeboye na ndaku amoni mai te esaleka motema mpasi bana baza na ndaku bamela ya mai yango esale motema susi mpo kitawa azwa mwa mai mpo mwana vivre nango sa mai koto mobulu oyo eza difficulté eza ya mai mbula ebetaka tobengaka bato ya ngambu na ngambu oyo mpanzi basasa biso te lelo nakoma ekola handicapé nakoma kovanda na kiti mpo na pau ezokisanga ekanso ekotanga ti na kati navandi awa mai oyo sa biso oyo me mai eza te tosalaka population mpo moyo ezanga mai eza te mpo kote tozali mai eza pasi ta bangomba tosenga gouvernement asunga biso apesa biso makasi ebe aye na biloko mpo asunga ya biso mpo asalisa mai oyo eleka na sika eloko nazali nango yango wana te toteka mai te mpo na nini sa biso population ezangi mai biso oyotimo awa nde tozobimisa mai oyo bapopulation evivre biso toza na shida ya koteka mai te te tokoma awa mpo na nini bakosenga ata 100 francs nga mpe navandi awa ndeko ya ngai boye moto handicapé boye mpo tosunga population mpe na bana oyo ya biso mayema ezanga eza te ongula ekitaka awa ekundaka oyo nyonso biso otimelaka ata pota na ngai yango oyo nazwi na ku awa nde nakoma handicapé ya kovanda na kiti nakotelema te basunga biso baya basala biso eloko moko boye po tozwa mai ya bien Mbote papa. Marlène. Maman Marlène, awa usi bilamba akwa. Ma ezate ma ipasse. Ko raison peno yo sur la bilamba a mai o sombiongo to ozo encore so. Naza kuna ya salité. Ma ya salité to sa malade yo bilamba sur la bilamba ma ya salité. Bango kuna ba linga ta ba kezo ma ba so bilanga. Merci beaucoup, nous allons continuer série Nabiso. Il y a Mituna na ba mama o bazo souffrir na likambo etali mai binomo bomoni ba mama bazo sokola bilamba. Mais sur otali ba condition bazo sokola bilamba en tout cas pasi na ebité basi ya bakonzi soki un jour bakoki pe koya ko sokola bilamba boy. Na évité ceux qui mwasi ya gouverneur de la ville akoki pe koya osokola bilamba na ba condition oyo na biso to koloba mingi te ba mama ba momoko ba loba po bango nde bato bazo souffrir pour na likambo etali mai. Maman bonjour. Bonjour papa. Yebisa biso kombo na ona. Kombo na merveille. On s'est retrouvé papa na yo osokola bilamba. Pasi ya maele kito uti musika tito kita koto to ya osokola bilamba pasi. Tala condition mai yango to yo osokola bilamba ya pasi. Donc ba ebisi biso ke bobima 4 heures pour na papa 4 heures écoute mukeba mso bimaka 5 heures 6 heures baye ana mai ba so bilamba 3 heures pe bazalaka baye ama ya passe to koma okita na mibali na basi ko ya otoka mai ya makasi papa bon bazala lisute koto bakulu na bakufa message na ngeza bakonzi bayokela biso mawa tala kaluka o kenda sango
lelo tala mai tokomo sokolena nango bilamba ya pasi papa bayokela biso ma gouvernement azalaka te amona événement oyo ya boye eza ya pasi papa bayokela biso mawa isaveke bapompi akoyitela biso sabe baforage akoyitela biso na bamapangu mpo tosokola bilamba boye te tolembi. Merci beaucoup. Maman, il y a le but en ligne, il y a un message dans le mbote maman. Mbote papa. Il y a un comment non? Merveille. Ah na ika na sokola bilamba na bandeli beso mai na sisi kotoka siko na zonika bilamba. Toyo luka mai po koto mai passe. To voter ba député ba yebele to voter bango pona mai ti lelo. Baza ba parlement ba olia ba mbongo biso bata batala ka biso te mais tozana bango ata 15 na quartier yo. Mai karaboye j'espère bino mo bomoni bana mikemi kolona héros. Photo lamba to bima to sala be meto yo luka mai ndenge na yebwe ti 12h tele bela bato no ke ermi. Na yebito ba député ba osani na parlement ba olobela biso to na komina ngalema yebani to na ba député bele mais elo mo ba osali zate. To eka cheki jour bo mai na biso yango so yete osani. Ko yaka awa. Trajet mulayi donc na wuti na Lonzo na sekuna aveni pe kaka ya député côté na wuti ti côté na yo luka mai na mitu kaka ya papa na transport na mitu message na ngeza pa bakonzi ba yokela biso mawa basunga kaluka eza quartier moko yebani tozana ba député belé to votaka bango belé ba ya to vota bango pis o ya biso moko baloba pona mai na courant kutunde eyeke mais pona mai papa passe ba pompe za me mai ya katem to kaka mai ya source sango botoka ngo botoka yango totoka ngo ndeni tande uzomona ti totoka ngo ka bongo olobi bakonzi oyebisa bango kasi fo babongisa mai te batonga mai po totoka bien toala posa kaka bakonza mboka bakosela biso bamai mai eza te courant mpe eza te tozovivre nango na pasi tozowuta misika kuna tozoya kotoka mai bamosuku ndeti nga bona nazobela naeka kotoka mai mpona soka moto kotoka mai aza te bangomba donc tolembi pena pasi ya mai oyo tolembi yango pena tolembi bakonza mboka batela biso likambo oyo tala pena konsi tozovivre mai eza kotoma ezobima kota sali te bana baosuka na bamai ya sali te tolembi pena tomela yango kaka tomelaka kaka nde eza boye yango tomelaka misala nyonso kaka na mai oyo totala kisi te tomela yango kaka boma misusu batala kisi bazali tobelaka maladi eza nango tobelaka toyebi ezali awa ata balobiki bata bakashi ne tolata bakashi ne baza te totokaka mai tala nao nde baotoka mai mai kaka totokaka toke tote na balave main tosoka maboko na ndako message na ngai ezaki bakonza mboka batela biso likambo oyo babongisela biso bakotela biso bapompi babongisela biso donc place nyonso babongisela biso yango bakotela biso mpe na courant moko ya bien mai mpe ya bien mpo tozala donc bien makasi baza na bango donc nakoloba no ndenge basalaka na bango mais etali ke mai mpe nde toza nango mposa makasi mpo mai donc bomona biso pene esimami na mai. Merci. On appelle d'abord merci. Damapambola bino. En plus, ba konziwana basa isabiso ba oyoyo. Toza ba kokite. Toza ma kokite. Tala papa si tokomona kokomona nango. Pourquoi na kotimu la source oyo. Yo na komi kotika bana na ngai na boile mwana zolela. Data komi bo pona nini? Potimu la source. Mais là chauffeur. Na maçon. Namba apesa bakonzi wana science na nguya ya nzambe basunga biso na kati ya mai oyo eloko nasengi bino merci na bino na papa Molière azwa nguya na ba message ya bandoka baza na poto bino pe botida ba message na kati ya bakonzi na biso na kati ya mboka oyo
basunga biso boto tuta biso na kino apesa biso ve chance boza makasi zama kisanguya kati na bino en plus eloko na kosenga bino boza na poto nzamba sunga bino bopesa biso eloko ezali oyo esunga biso pe na bakonzi ya mboka oyo yango eloko na 5 ans na leza mingi ya koloba te napesi bino merci na papa Molière merci na ye asolola bien na biso bana na ye bouti kolanda ndenge bandeko ya quartier Kanluka plus précisément na commune ya Ngaliema ndenge basololi na micro ya chaîne na bino AF1 télévision eza pasi mingi ya komona ke awa ezokipe te donc kotala bana ya ba âge ya ba 2 ans 3 ans 4 ans 5 ans koya koluka mai nayebi te bana ya bapoliticien ya âge ya 4 ans soki bakoki koya kotoka mai ndenge bana oyo bazwa kotoka mai question moko eyeli na mitu mpona mituna estce y a-t-il une différence entre bana ya bakonzi bana ya badepute na bana oyo tomoni awa est-ce que différence ya bana ezali est-ce que différence ya kozala humain ezali entre bana ya bahonorable député na bana oyo tomoni baye koluka mai awa eza lisolo ya lamuka tia bidon na mutu yaka koluka mai lamuka tiaka nti na mutu yaka koluka mai epesi pasi epesi vraiment pasi bandeko na biso oyo bozwa chance ya kozala bagouvernement bakonzi ya mboka Congo je crois que bolandi difficulté oyo bamama baza nango difficulté oyo bandeko ya quartier Kanluka baza na yango pasi oyo ya mai bandeko ya Kanluka bazomona tokoloba nini tobakisa nini parce que bango moko deja balobi nyonso tosengi kaka bozala matoi ya koyoka mais DG ya régie des eaux azotuna mosala ezalaka nini DG ya régie des eaux mosala na yo ezalaka nini si c'était moi à ta place na ngai démissionné so ezalaki ngai na place non et puis problème ya bakonzi ya Afrique ezalaka nini pourquoi bozala na culture ya kodémissionner te ça c'est la honte pourquoi oza DG soki bato baozanga mai pourquoi oza DG soki bato bazobénéficie na baservice ya mosala na yo te ozalaka deja banani ozalaka DG ya banani epesi pasi mpe mawa Kanluka eza quartier oyo taux ya insécurité ezalaka tellement élevé que nazoko mituna bamama oyo ntango bayaka 5 heures bayaka 4 heures mpona koluka mai basukaka ndenge nini na bapeti oyo basalaka kuluna awa ezokipe te ozala na 4 ans bidon na mutu ozala na 90 ans bidon na mutu DG ya régie des eaux mosano ezala nini kaka bureau climatisé na Gombe kaka jeep na Gombe tambolaka peti Ngaliema eza kaka bapigeon te Ngaliema eza kaka kote kuna te oyo kote bino bovandaka wana awa mpe toza na kati ya Ngaliema te awa mpe toza na Ngaliema okanisi bato oyo baza koto baza na besoin ya kovivre eau potable te bato baza koto baza na besoin te mpe bavivre lokwa bato na nsima yanga bozomona ndenge guerre ya mai ezosalema na nsima yanga bozomona ndenge bamama bazokose bouscule pour ke batoka mai mpo awa soki oza makasi te okotoka te awa fo ozala makasi oza na courage oza na monoko ya koloba
pour kotoka mai eyepesa pasi ezopesa pasi tokutana na mikolo mizali koya avec le même plaisir. Bye bye.